Mosusu ezali te ndenge touti koloba. Tobosana Yelusalemi te na ye mpo na misala ya Yelusalemi. Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Oye, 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 liwa de l'église. Bon, toyoki. Kasi, nakende maboko pamba. Nasisi boye na bongo misato Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Eza te pona komona ye eza ba temba misato te tokota tosambela tosambela tokuti ye papa eza mpasi yo moto akima samba yango ekoma epai ya mwana mpo akobatela mwana na makasi. Nde makila ekomi komona ye azali malade fallait basala operation nde makila nde mpo na eclaire ndenge avant operation wana nde alingaki kosalisa kuna basi basala deja operation na kati mysterieusement. Totondi bino botondi na ndenge bobatelaki biso na butu mpe bomonisi biso moi ya mokolo ya lelo. Ya solo, toyebaki koya ya ba papa na ba mama na papa na ba mama mpe lelo toyokanaki mpe toye kosangana na ntina likambo mosusu te na likambo monene oyo ya Papa Kimbangu oyo azokomonana epai ya mwana mpe ya mama. Ntango bazwaki likambo wana, bayaki mpe na Nkamba, bakutanaki na Papa Kumandongo, basololaki. Reponse ya Papa ete bobatela mwana oyo kokufela. Nkolo ya lopango aza kobanga, alingi ateka lopango. Toza koluka na solution esika bango bakovanda. Likambo yango eza mpo na bato nyonso mpe mokili mobimba. Nde yango tosengi makasi, lata mama, lata famille, lata mpe mwana. Eza biso bato tozwi likambo. Biso te nde tokopesa solution, ezali bino ba nzambe na biso. Biso nde tozosenga nde epai na bino, bobongisela biso likambo yango. Awa bakomi kozonga, kende na bango, tikala mpe na biso, mpe okokisela biso bilaka oyo. Makambo yango, bino bobongisa yango na ndenge toza kolingela yango, mpo kimia eyingela kati na bango, etikala mpe kati na biso. Na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Kimbanguiste oye! Kinshasa oye! Bana Njili oye! Ewunwe! Embaze! Yangalala! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokoloba mingi te mpo na lere eleki. Biso nde toye na retard, ntina ya bato baleki mingi. Banda ntongo ti heure oyo repos ezali te. Yango tosengi bolimbisi, toye mpo tosala mosala mbangu mbangu. Toyoki eh? Malgre l'heure eleki, mais tokosala. Tokosala nini? Bino moko boyebi ntina nayelaki awa. Un mois na ndambu ba maçons bavandi pamba. Namonaki esika ya kozwela biloko te, nalobi kaka na Kinshasa. Ndenge batangi bino awa, Ndjili, Kimbanseke, wapi Matete, Masina, Lemba, eh? Ngaba, Kisenso, Kingabwa, toza ya kokoka. Tolakisa mosala, toza na bapaya awa bawuti Luanda. Tolakisa bango ndenge tosalelaka ba ndeko na biso ya ba musiciens. Boyoki eh? Lobi namekaki koloba moke oyo nazalaki na yango. Tango Papa Simon Kimbangu amoni ete oyo mosala eza kolanda ye, tika nakende Kinshasa nakende kobombana. Tango aye awa Po tango wana ya capitale ya Boma ekufi, baye kosala ville awa na Kinshasa. Papa Kimbangu aye awa, ake koluka mosala na compagnie Mbila, HB. Asali un mois ya liboso azwi mbongo te, ya mibale azwi te. Mpe basanza nyonso asalaka, bazalaki kofuta ye te. Soki bafuti bamosusu, tour na ye soki ekoki, mbongo na yo bayaki kozwa yango. Na nani? Nani aza kozwa mbongo na ye? Nkolo Yesu, salaire ezalaka te. Omona wapi moto asali mosala moto mosusu oyo azwa salaire moto mosusu? Esalamaka? Likambo ezalaki wana. Alobi ete oyo eza ya yo te, toza kozela yo na nkamba. Nkamba sikoyo bongele meso. Sikawa biso toza kotonga nde Yelusaleme. Eza boye te eh? Ba nzambe bakita kati na biso, yango wana balobi ete totonga Yeluselemi. Oyo euti koleka toyebi yango, kasi oyo eza koya na liboso, est-ce que toyebi yango? Ah, mokili mobimba ekoya epa na biso. Olinga olinga te, ezali bongo. Eza boye te eh? Beta maboko ko. Tango wana avandaka na Kinshasa, okoyoka oyo bamonaki ye na Ndjili. Oh, bilembo eza na Kimbanseke. Oh, bilembo eza kuna na Lemba. Oh, kuna na Matadi Mayo. Ah, kuna na Kinkole. Partout bilembo na ye ezali. Tozowelela place, ba place wana pamba ekozongela biso. Boyoki eh? Yango wana toye mpo na ntsinsani mpe ba cadeaux na ntina ya Yelusalemi. Lelo nazwi fourni balobi ete ba joute ezali te. Mais camion eyaki mpo na kozwa biloko wana nyonso. Oyo bokopesa lelo, lobi tozotinda yango na nkambo. Totinda bino totinda te? Merci. Et surtout ba tata, ba mama ya Ndjili na ba jeunes. Commune ya liboso eyaki kotika biloko nde bino. Tosepelaka mingi. Alors boyeba ete Ngiri-ngiri apesi bino goal. Papa, lelo kaka toza kolongola goal wana. Lelo kaka. Eh? Eh? Lelo kaka papa, yo tala kaka makambo eleka papa. Ba saki ebele bayaki na yango bato ya Ngiri-ngiri. Ah! Ngai nalobi komi na papa oye balobi oye ti na Kinlongo bayoki yango oye. Ndjili oye! Ndjili ezalaka nini? Okobangisa nani? Komi na Ngiri-ngiri. Ngiri-ngiri, tokobangisa Ngiri-ngiri. Bokobangisa Ngiri-ngiri? Oui papa. Bon, tokoloba mingi te. Heure ya mosala nde yango wana, topesa temps epai ya bato bazonga. Tosisi boye na kombo misato, Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. 700. Kisenso 27 675. Lemba 24 380. Bopesi 147 660 000. Bana Ndjili oye! Kimbanseke oye! Matete oye! Mbongo ikele o mbongo ikele ve! Ewapi yao? Ekwiza na yao! Papa asengi biso. Papa aza kotala epai na epai. Mwana nini oyo atika na eloko abima. Pe toyebi te Bumbu pona vendredi akopesa combien? Moyen topesa ba points ezali te. Totambola nanu mbala mosusu bako pile bino. Tembe ezali? Tembe ezali? Hein? Kimbanseke aza ya kolemba makasi hein? Wapi? Alessandra Kingeta Vingi. Allez, ba jeune ya Kimbanseke boya na liboso na ngai. Ba jeune ya Kimbanseke boya na liboso. Ngai namoni de 25 dollars eza moke na ramene bango na 175 dollars wana bapesi mbongo tozwaki susi bapesi 525 dollars mbongo ezali na ngai tika biso tokende société eyokana moko yo biso tant toyokana toziwa biso ya liwani donc parti ya ba 20 heures 21 heures ezalaka pasi eyebisaki ba réalité nyonso ya bonga na tie na vie nakoya kopesa akili esibiti mwasi yo komona lettre mais ye o papa apesi lettre oyo ba pasteur lettre kotangi komona ekongo bongo sozolobaki complémentaire balueki bamoko bamono sege kinavo bongo za nteke wa mwana seki bianti seudianga obengi ba pasteur tanga mokanda ye kongo donc yo ozwaki mbongo okoka bila komisi pa papa parce que ngai namoni mbongo te nayebi problème ya mbongo te lelo tokei ntango tosoli na papa Sarkozy atindaki biso komona ville naye na biro komi yango atindi société biso lettre tozwi le 14 mpo tose présente mpano le 15 le 14 lettre oyo ekendeki déjà na société eke baya kobanda mosala tomonaki yango compliqué mpo yo obengisi biso bano le 15 le 14 déjà mokanda esi ekendeki susu na compagnie ke babanda mosala tomonaki yango moi. Sikoyo toyebisi mpe ke soki na 525 dollars lokola Vodacom azoya kozongisa mbongo ba chinois tolinga ba chinois te po ndenge bazosala na anglais ndako touche na koki na likolo ya convention mpo na beton arme bazosala wana tobenga 525 wana moyen te. Soki balingi bazongisa baboma contrat wana baya to négocier na biso na montant oyo tokoyoka biso toza na mposa mbongo te mais tolingi ete clair na problème wana bayende tokokangeli mpe bato te nde papa secrétaire urbain ntango moninga na biso abengi na pale mpo atuna ye situation ndenge olobi kotinda te banda ntongo toya ntango mai kotinda sikoyo tokomi 16 heures ezali te mpo na nini tozozela kaka kopesa explication suka ye alobi. Eunwe Yangalala Bon Diansuka Diankokela Tusamba Munazola kwangeseye mwane mwandavelela Tukutondele yave wa Nzambi Belu ya zaba Tuwili malongi tusalili esalo Bete betu situvamba nange kuvamba ne muntuka Muna tukwenda tukala vitentu wasala madimo akengesa sumbule onza vya kalepi Munazola kwangeseye mwane mwandavelela Amen Lueta kyambote. Papa, tosengi bolimbisi pamba te tozali bato na masumu liboso na yo. Mawa na bino mpe na bolingo na yo ezali na biso. Kinshasa oye! Euno e! Embasi. Ekialumingwe. Eh, perte ezalaka te hein? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mpe toyoki mateyi na biso. Balobi ete tokola, totikala bana mike te. Mateyi ya mikolo nyonso eza kitoko. Etikali na biso tosalela yango. Tongo pokwa baza koteya biso mpo na kobikisa milimo na biso. Bato mingi balobaka ete moto soki akufi ake kopema. Oui, kopema ezali, mais yo moko kanisa nanu. Oyo obandaki kosala banda bomwana tee na ntango oyo otiki mokili, il faut okanisaka yango mpe okoyeba yango, pamba te balance ezali. Soki olekisi mpo na masumu, yebaka ete oza na etumbu. Mais soki bolamu elekeli yo, sepela, eza esengo. Yango wana balobi ete totika mabe, tosalela Nzambe na biso. Ye alobaki ete akosala na ye susu mokili te. Tango tobelaka, ezali tango bapesaka biso temps ya kokanisa mpe otubela, nzela na yo ezala pwelele. Mais oyo azali que amibongisaki na ye te, akufi soit na accident ou bien ba malade mosusu eza na nzoto, yo oyebaka na yo te, mbala moko okweyi okufi, otubeli te, ah ekomi pasi. Nga soki nabosani te, mais mingi bayebi likambo yango. Mama moko abelaka mingi, aye kokufa. Camarade na ye azaki kolela mingi, baza koteya ye, kopekisa ye, aza koyoka te. Kino ekomaki epai ya papa Mfumu Alongo. Papa abengi ye, ateyi ye. Ye alobi ete ye kutu azwi chance parce que abeli mingi tango maladi esimbi ye, entre temps aza kotubela. Makambo na ye nionso ayebisaki ngai yango. Soki akufi, Nzambe nde moto alingi bongo parce que tango atubeli kaka ye wana akeyi. Ebongo yo moto otikali bomoi, est ce que okolonga ndenge ye alongi? Mingi tobelaka ezali kaka pona kobika te, tango ye mbala mosusu ozui laisser passer mais bapesi yo temps, kanisa banda bomwana na yo ti na tango oyo okomaki nango po otika mokili, oyeba mabe na ya malamu oyo osalaki. Tina mateyi ya mokolo ya lelo nde yango wana, bapesaka biso tango. Ozalaki mwana, osalelaki ya bomwana. Tango okoli, salela ya kimokolo, yango ekolongisa yo. Bato nionso bayeba ete ya solo tata oyo, mama oyo, jeune oyo a changer. Wana ozui point epai ya Tata Nzambe. Programme boloba te que parce que navandi coupe tozwaki te parce que papa ayaki kovandela biso te. Ngai aza kolanda 1 dollar na ngai kino ntango nakokende, nayebi ke 1 dollar si ekoti, ah, po bamanœuvre eza nano moke moke neti goutte. Ngai aza kolanda 1 dollar na ngai oyo bapesaki bino mpona ntsinsani ya Nkamba. Bobongisaka lisusu, naza kodéranger bino te, kasi naza kolanda 1 dollar na ngai. Mokolo ya yenga, papa de la ville, bongisa tokokende na pole nini. Toyokani e ebeno bebula lutazola tovwanda. Bongisa mpe ba bavolontaire, nanu nayoki bango te. Otiaki bavolontaire, papa, mercredi, eh? Oh, biso babengaki biso te. Bongo samedi? Eh? Bon, nameka nano kokende Lutendele samedi, mpo balingi babebisa lisusu mboka wana. Tokendaki kolongola, kasi makambo ezongi lisusu. Kadi ya mpemba ngolo kaketasaka ansi uno lwani. Dimanche tokobongisa place oyo tokokende. Lundi, ah bon, Nzambe ye moko ayebi. Tosilisi boye na kombo miso ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Unankumbwa seye mwana mwanda velela waiselola Nzambi munakanda lya ndombe kanda lya funsuka ikanda lisevuloko makanda mankaka kansi ndose yange ya bangumuka yatala bizizi byetu beno luna kuna sambu lya betu. Tata lutusalisa pasizeleze kuncha ntangu kadi ntoto intsikula malu zulu ikunda kyako mona lumona malutanga kuncha ntangu betu katuleni kulusonga nzaku tala zimvita tala lufua tala malade balema mpe makotele niku niku dina dilwamona beno imba tutamona mulumbu kya unu bubu tusidi tukalwa kutusisila betu beno bamasemeto mbula kumilungidi mumpasi dilu yenkwetu someno. Tata kala kimpovela bubu fetu kutakana kuna nkamba tangu ifweni kadi mazono idati ya kalavonge papa mfuma longo sukwenda kumputu wabokela papa mfuma mbanza muna foni wambute monongiele papa mbanza yale wakata wizana na bunako kansi diambulwa kanga keleka bubu meso manitu lwatusuama tango ngaifweni tuka Congo Angola, Congo Brazzaville, Congo lya kati tifwe tukutakana kona nkamba kansi futi kuzitala pasi zina kona Brazzaville. Nzambi etu bika meso meno matala kuna luvuva mulakota mvimba ku Kongo lya kati mpe lyawo limosi muna nthandu kuna Kisangani pasi zina yawo kuna kya nthangu balwaka kwa betu ilika bana bena ba pasi bena baonzo no bavevola twakutakana betu baonzo kuna nkamba banzila Kongo Angola mpe lyawo.